batata ba maman mbote bipa bisa bozali kolanda biso lelo ezali bongo mokolo mwa le 16 août 2018 awa na nkamba ya luselem ya sika epai wapi tozali bongo kokundola 18e anniversaire ya bongola ya nzoto ya tata Dialunga na Kiangani azali bongo mwana mibale ya tata Simoki Mbangu pe mama Mwili na yango biso awa na nkamba ya luselem ya sika le département ya presse information kumbaingiste tolengeli manaka penza na mikoki mpona kolakisa biso lolengi kani molulu mwango moye mopesameli na bandeko na biso bankei bandoi pe bajejeki gaki pe mwanganisa bango nde penza bapesameli molulu yango mpona koya kosepelisa banzambe na biso mokolo malelo batikaka biso oyo ezalaka pasi lelo ekomi bongo esengo na yango nakotika bino mpenza na maboko ya papa Eder Sakwameso oyo azwa misima ya kamera mpona kolakisa biso bolai bwa molulu ya mokolo ya lelo nde nelobeli wa bino ndembo mama Jose Kolela tolanda
Tango, tango,
mbala moko tokoyambana mutata na biso nzambe na biso na komba tata mama Musantu to kokopesa nzambe na biso mbote tata na biso mokoma ya tata ya mwana ya tata wa Musantu lelo le 16 août biso manso tomati lisusu awa papa tozeli bana jeudi bien travail et de l'année biso bayete na ba raison oyo soki tomoni kotaa zingi biso nikaka to ndenge ni mbabi tumbato tozeli na yango kasi lokola yo nikabo oyo bomusereki bana na yo loliki tokoto yango pasi eza na ndoteni bale obudi bitumba ya kopandisa ngoma ya dimisa likambo na yo kende liboso na ndenge oyeba kosalelaka sikawa omoni mpe kaka surface parce que papa oye bandeko nakobeta mwa lisolo esimbi te azongi parce que amonaka wana ayeli ndenge tomonaka soki ngalema nazala kokata kolakisa yango te parce que papa soki tata asali bilamba tata tozomonaka lokola mpasi toza lesengo yango te ndenge soki asenga na nzela po olobaki biso kopesaka ye nzela te croissance spirituelle ezali nzoto tokóma na se molimo toza déjà ya kozwa tozwi yango mpe toremercie donc tozaya kokoka likambo ekosalama mpe ekosalama te ekosalema kaka fete oyo bakonzi bazangi te gouverneur aza na nzela bamosusu bakoti ti tokokoma na pokwa toyebi te ndenge ekozala tobongisa programme bien soni ezala te toyokani ngeta papa mama likambo kaka yango wana tolakisa na mokili tobongisa programme fete mpe eleka bien makanisi ezongi ntango papa basemaine oyo na lendi nga akotaki na mozole na ye papa Mbenza akotaki na mozole na ye papa Solo bakotaki na mozole na ye papa Arma akoti na mozole na ye de date alobaki na papa Arma nakozala na posa na yo jeudi eyalobi papa nazokende likambo te me tokutana jeudi akei mardi biso nyonso tozala yango na mardi wana papa moko ya mboka ye awa obenga papa Mbanza noko ngwankasi tozoyoka sango ke
ngwankazi ozali kolo Yesu ya alobi na ye likambo te yaka tosolola jeudi. Donc net mokolo alobi mercredi tozalaki na biso bien moi mobimba problème ezalaki te elandani mpe lundi mardi mercredi jeudi tombé mpe le 16 jeudi eza bongo ezali bongo papa makanisi ezongi lelo tokumisa nzambe tosanzola ye ndenge ekoki po elandani ndenge ezalaki na ntango wana. Alors tosengi nzela po biso toza kolala na ngombe nsuka ezala papa Mbenza ezala ngai moko na papa Sol biso toke kolala ezalaki na baminui yalobi likambo te okende soki boyoki mbela bozonga lisusu awa. Donc ayebaki likambo so bo tokende bandako ba 3h wana o papa azobenga bino tomati lisusu nde alobi na biso ntango na ngai ekoki nazokende na ngai est-ce que osupporte pasi makasi mais so tokangi nga motema nzoto échange mbala moko sikoyo papa tokende na hôpital te na okufela na hôpital te na okufela mpe na ndako te omituna yo moko ekozala ndenge nini hôpital te na ndako te. Alors ayebisi papa Nzinga tala na tension na ngai moto aza koloba tension eza na 00 est-ce que ezalaka 00 moto aza te aza lisusu te. Bon mokonzi akomi na nzela après totuni bongo hôpital te bongo ndako te okende Kinshasa d'accord nde likambo esalamaki na Kiemba na bakomi na Kinshasa babengi ngai makambo échange elakisi ke lelo nde lelo esalamaki po ezaki mpe ndenge tolandeli yango likambo yango lobi ezaki le 15 lelo le 16 jeudi mpe tombé juste donc ainsi de suite elakisi ke eza mokolo na biso tosepeli na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. nakanisi biso nyonso tomiyokeli na biso ya moko tokosala kaka kozongisa matondi kotonda maloba ya nzambe na biso tika totonda matei masantu papa na biso apesi biso na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana mpe ya tata molimo santo. Bongo na bato soki bongo eza te bato moye basala eza te bato bazali pardon bongo eza te bato baza te bakosala te eza bongo donc eza boye lelo tozwi na bongo na bato sala ekosala bongo ekosalama te voilà nayebi oyo bakimaka bana bakimaka bakengi te bana tere bana bakimaka tokona bakati biso kosala kaka gakine bakimaka bona lisambo bakimaka
tosisi la Mungu tatama napenda kwa sana. Amen. Ukoje kumi pembeni tukendo kwa na maneno. Butu ate umeli tongo ekotana wana ezalaki loba ya motuya eye tata Dialunga na Kiangani Salomon oyo ezalaki mwana ya mibale ya tata Simuki Mbangu pe mama Mwelu Kia Wanga Nzitani. Lelo ezali bongo 16 août 2018 eye tozali bongo kokundola 17e anniversaire ya bokaboli nzoto pe molimo utatikaki biso na yango na bomoi na ye asali bongo misala ya ndenge na ndenge ndakisa botongi peti mize ndako eye ye moko azalaki kolala résidence officielle eye tozali komona na nkamba ya luselemi ya sika oyo kosalaka ete mpona tata mokonzi abula koyambaka bapaya ya ndenge na ndenge na yango molulu mongo mopesameli bandeko na biso bayeba ye bongo mpona kosepela kokundola mokolo mwango bajujiki gaki bandoi chorale inter isk pe mwanganisa bankengi bango nde baye mpona kosepela mokolo mwango oyo etali bongo 17e anniversaire tata Dialunga na Kiangani Salomon nkolo Yesu na bozongi na ye ya mibale tika ete okumisama. Lelo jeudi 16 août 2018 awa na nkamba ya luselemi ya sika mboka moyengenisi pe mboka moyambi mboka moyemoti bongo yamba tata mokonzi monene wa etuka Congo Central oyo ayebani bongo na kombo ya tata Atu Matubwana Kuluki ya utibongo komela biso na mokolo mwa lelo awa na nkamba ya luselemi ya sika bipaikani ayambami mpenza na tata évangéliste ya ville sainte tata révérend Timbapaka Raymond na bopesi bongo fololo mpona kolakisa ete tata mokonzi akomeli biso mpenza awa na mboka nkamba ya Yerusalemi ya sika. de province du Congo central. Excellence, les détachements d'honneur de la police nationale congolaise est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite officielle en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Je vous invite à passer le détachement en revue. Commandant de détachement, le sous-commissaire principal, Ilunga Zek. bongo na bakambi minene ya cabinet ya tata mokonzi ya bule ezali bongo kokambama na révérend Landu Ndombasi. Excellence. Na bosilisi koyambama nde bakendaki bokokutana na tata mokonzi ya bule elongo na batata conseil direct mpona kosolola makambo eye basili bokozala na yango eyitali mpenza bangome.
ya imungolo zange tatanzana watu nuni lili akapapa mungula ya mvimba muguza ndo akapafulu kiki papa mungu kiki ya unu leseze kuti papa bakaka bamweni kyoko kabalwekeko kazi kwa betu tulweki papa tuzilivutula fundele matondo nzambieto nkitu fotivova yenkitu fotivanga ngeye unzambi beto tubana bako lumbu kyaki papa kyakala kya mpasi kya dilu ye mansanga sedie tutwasala yanji babole be yani tusidi yanji weno papa kyakala kya mpasi yenzungu yekwamo kasi hunu kiki papa se kyalu yindulu kyakie tala tata tela mele kuna ntwala yani mpasi muntu seketanga mana kitanga umvwata bakala yanji wavuvila muna nani watela mena muna malu manji mammo mana kitanga mana kivuva makala muna shaku sekutumulwa beto bara bakutuizi ni papa kukuza kusevisa engebe utusevisa papa kadi tutombo kala mamuyense metuza bakansa ata mwanda velela amen.
sanga mutota zambido inzambyame Fumane,
fais aussi naître un sauveur. Oh, la pierre qui fut méprisée par les bâtisseurs. Aujourd'hui, cette pierre leur devient utile. La race noire méprise aujourd'hui graciée. Que le Père, nous te remercions. Réjouissez-vous, car l'Afrique aujourd'hui est dans la gloire. Qui le
Oh
Papa Simukimbango mumonisa ngelu yalo ya Beethoven kasi ngemo simeza baete faso yake na kulutila kimpa kina kubulukila nzambe beto ya moyo papa samuna kutinda ngevemi papa bongisa pamba ve beto kembela inange bongisa kange pesaka promesse na beto bana nge papa bitikina tsatu beto mona yao pamba ve bitikina kufuezuka mingi papa nza samu vuva mukota na bikonko nyoso ya iya ya inza papa kana ndomba bitukia yimbile mfikila beto nzambe beto anga ni santi zako kadi muzuru ditu kadi tunga mene kwa beto mabontoto tuvinge mangadio nsenze letasiamena kana tembe ina kufika yetu njo songe kutofu ikoyo katulete musonsoni ye momenga ye mungine nga yifumu yishuku bilwa yingula manza ye biselemi tomo makandezi ndingu sidiluze na mubetu fokonso kanda makanda manza dilembo lutombo kama ye biselemi musambira timi ya komin kan kaideni no kama kandadi na ndio bikase sala paso mamo mena yetu tsatu kubakela mumfutunza ya vuvama munkumba sele mwana pevando na Kongo ya tata ya mwana pe ya tata Molimo Santo Nzambe na biso tata Simoni Kimokanga ni papa yo zali omniprésent bisika biso yo zali omitondisa na kata mokili mobima yango monito ye biso na batata basali bayo na ba mama selo kotel moboso babino na bobangi bonso papa opamboela biso yango lipambo ngeza lokola mama ya likolo pete matanga mazonga na mwana na mwana pete obongisa biso principe di donner di recevoir lolenge ya kopesa pe ya kozwa ete mabenga na bana eto bokate pete mosala monene oyo pete na biso pona botoki kama Yerusalem ya sika eloko yango mwame yango papa tebe to so pamboli tikasala misana yo onkombo tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Kotanga na mukanda ya nzembo ya 116 na verset 12 na sima tolekaki na mukanda ya mibeko na biso totanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 siko tokoki kosimba mukanda mwa tata Nzambe tokotanga na mikanda mibale tokobanda na mukanda ya Malako na français totangi Marc na chapitre 9 verset 14 à 19 et toke kosukisa na mukana ba Philippiens na chapitre 4 verset 9 sala kama kambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai boye Nzambe oyo apesaka boboto akozala na bino na nkombo tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Tobondela na nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tata Nzambe nkona biso Kristo tata Molimo Santo tozongisi merci ndenge obateli biso okumisi na ngonga oyo lelo ezali mokolo munene bana na yo bauti bipai na bipai bauti bamboka misika toye kokutana esika oyo pona kokanisa
date oyo le 16 août mukolo munene o tata na biso tata Dialungana Kiangani atikaki biso yambo tokota na makambo nyonso papa tofungolaka nanu mokanda mwayo mokanda yango nde mibeko ya tikela biso tofungoli po totanga biso totangi kasi yo moko ya kaka na esika oyo otambolisa biso ebandeli ya programme na biso nde tobandaki elongo na yo tokende mpe kosukisa kati na kimia elongo na yo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto amen. Na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto ndenge tolobaki tobandaki totangaki na mokanda ya nzembo na biso totangaki na nzembo 116 na verset 12 nakoki kopesa yawe nini na bolamu nyonso ye asali ngai epesameli mutu nyonso tango akutani na lipaku ya kitoko ke Nzambe arepondre ye na likambo oyo etungisaki ye ezala likambo ya pasi ezala likambo ya esengo totondaka na esengo mpo na kolobaki Nzambe na likambo oyo uti kosalela ngai napesa yo nini ezali nzembo ya esengo mutu atondisami na esengo Nzambe asungi ye napesa Nzambe nini nzembo biso totangi soki na bana Israeli bango bayembaka mepai na biso maloba oyo ebimi na papa kisolokeli le 22 mars 1976 na Gombe kuna na Kinshasa ezalaka anniversaire ya papa Fumalongo. Papa Kulutu nde mutazwaka maloba liboso na nsima nde aleki kopesa maloba na papa Fumalongo na maloba na ye papa Kulutu azalaka na regret alobaka ke bino bakimbangiste boza ba reconnaissant te bolamu oyo papa Fumalongo asalelaka bino me boyebi kozongisela ye bolamu te akote ya bino akopesa mateya oyo ekobongisa banzoto na bino akopesa mateya oyo ekobongisa milimo na bino me boyebi kozongisela ye bolamu te. Papa Kulutu akei plus loin koloba ke bolingo oyo bozalaka epai ya tata ezali kaka na fete bolingo ya tata ebongi bomonisaka yango tango nyonso na suki nano wana na maloba papa Kulutu bolingo ezalaka kaka na fete te bolakisaka bolingo yango mpe ntango nyonso. Papa monaki papa Kulutu ete toza reconnaissant te lelo oyo likambo yango ekwe epai na biso bana Israeli bayembaki me biso Nzambe alobi na biso na maloba tolakisi bolingo ya fete tobomi misala na biso tobomi banzela na biso toye na makabo ya ndenge na ndenge mpo na ntina na fete tomemeli Nzambe na biso quelque part lakisi ke soki fete ezalaki te seke makabo mosusu elingaki ekoma na Yerusalemi te soki fete oyo te elakisi ke bato mingi tolengaki tomata Yerusalemi te nayebi te tata Kulutu moto akosi ubie biso nde bato toza kokomprendre te. Tozonga na bolingo bolamu nini nakoki kosongisa Nzambe na ngai tokabela tata Nzambe kaka mitema na biso
moto apesi motema na epa ya nzambe soki aza kokabela tata nzambe atalaka nsima te apesaka na motema ya kofungwama soki lelo amemaki likabo ya moke le fait afungola motema akopesa lisusu ya mingi mutu ya mipesa mpo na tata nzambe apesa nzambe motema ezala koyemba yembelaka tata nzambe na esengo akoyemba te lokola bazotindika mutu te mutu oyo apesa nzambe motema akosalaka mosala tata nzambe na esengo akosalaka na bacontrainte te likabo tokoki kopesa tata nzambe ezalika likabo moko topesa ye mitema na biso po soki topesi nzambe mitema na biso oyo nyonso etikali tokozala na pasi ekozala na biso pasi te mpo na kopesa tata nzambe lelo soki toza na mwa pasi ya kokabela nzambe pasi mpo na kosala mosala ya nzambe mpo nano topesi tata nzambe mitema na biso te yango ndenge papa Kulutu soki na 1976 ateyaka bandeko na biso bazalaka na ntango wana ngai na yo lelo toteyami ete topesa nzambe mitema na biso na nzela ya mitema na biso oyo topesa nzambe ekozala na biso pasi te mpo na komipesa na mosala ya tata nzambe nde mokanda na biso ya mibale totangaki na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17 kuna totangaki na tena na mibeko liboso ete tata nzambe apesa mibeko na bana Israel nzambe amilakisaki na bango bayeba ye soki azali nani mpe asalela bango nini mpo lere totangaki na mibeko totangaki esika alobi ke ngai nazali nzambe oyo abimisaki yo na bowumu ata nde biso tofai na bandako na biso batata na bamama nde bafai na bandako mama mpo azala na botosi epai ya tata ebandaka ke tata wana abanda mpe kosalela mama makambo ekosepelisa mama soki asaleli ye yango te ata tata akoyisi mibeko na ndako mama akotosa mibeko wana te ezala bana na biso na bandako soki tata ozwaka ye na charge te ata opesi mibeko wana esimbaka te mpo osalelaki eloko moko te oza opesa mibeko ya nini yango moni tata nzambe ase présente comme autorité suprême ke ngai nazali nzambe na yo ngai nde nabimisaki yo na bowumbu bowumbu ezali eloko akosakana te bowumbu ezali eloko moko mabe ya pasi bana ezali ntango bayoki ke non mutu oyo nde alongola biso na bowumbu en tout cas tosengeli kotosa ye kimbangu amilakisaki alobi ke ye azali motindami ya nkolo na biso Yesu Kristo soki azali motindami elakisi ke aza na likambo moko spécial oyo nkolo Yesu atindi ye mpo mutu akoki kozala motindami ya mutu te kaka dans le vide dans le néant te seke atindami na mission moko boye alobi ke ye azali motindami ya sikisiki ya nkolo na biso Yesu Kristo ye ayekolakisa na motu mwindo ete nkolo Yesu aza kaka nzambe ya mindele te azali nzambe na biso nyonso na biso bato mwindo ayekotalisa biso mpo na makanisi ya biso bato mwindu tomonaki lokola nkolo Yesu azali kaka nzambe ya mindele epui ti lelo bandeko na biso bayindo mosusu ti lelo batia nkolo Yesu ke azali nzambe ya bato mindele me nzambe na biso te me tata Simoni Kimba ayekotalisa biso ke nkolo Yesu azali nzambe ya biso azali mokonzi na biso tonilinga ye tondimela ye totosa ye tata Simoni Kimba na kose présenter na ye alobi ke aye kobimisa na libulu pate oyo ebungaka
C'est-à-dire avant ya opesa mibeko il faut se présenter pour te comprendre ye malamu. Ce qui a se présenter malamu te mibeko tokotosa yango te. Ya yeko lukapate oyo ebungaka. Ayeko la kisana mutu mwindu. Ete yazali ekelamu ya liboso. Yende mutabukaka mobeko kuna na jardin d'Eden. Lisumu ekoti na mokili, pasi ekoti na mokili pona mutu mwindu. Alors mutu mwindu alukanzela ya kosengela likambango bolimbisi. Kasi nasuka tata Simoni Kimbangu alobike mutu mwindu soki atongi Yerusalemi ya sika pasi na ye kosila mabota nyonso ya mokili bakoya epai na ye bakoya koluka ye. Tango tata Simoni Kimbangu amilakisi sikoyo nde apesi mibeko yango batangelaka biso mokolo na mokolo. Soki tosimbi mibeko tokomona bilaka oyo alakela biso. Mais soki tosimbi mibeko te bilaka tokoyokela ngo na mosika tokomona yango te. Ne ke ezalaka mokolo ya pasi lelo ekomi mokolo ya esengo tokomi kobenga ngo fete nde eloko esangisi biso awa lelo. Nde totangi na mokanda ya Marc na chapitre 9 verset 14 à 19. Nkolo Yesu ayaki na mokili ayaki kobikisa bato ya maladi, bato ya bapasi, bato ya mikakatano na ndenge na ndenge, pe ayaki kotalisa biso, kolakisa biso bokonzi ya Tata Nzambe. Na tango kosalisa bato abikisaki bato ya ndenge na ndenge, bao monanaki na bapasi asalisaki bango. Azwaki nguya wana pe apesaki pe na bayekoli, bao batosaki ye. Bayekoli pe basalaki pe mosala wana, babikisaki pe bato ya maladi, basalaki pe makamu isi. Kasi na mokano biso totangi awa tata moko abelisa mwana na ye ya mobali, molimo moko ya mabe ekotela mwana, ekomisa mwana baba, mwana ayokaka te alobaka te. Amemi mwana epai ya bayekoli, bayekoli babondelaka me esimbaka te. Tata wana ye komema mwana epai ya nkolo Yesu ye moko. Tango apresente mwana epai ya nkolo Yesu, maloba ya nkolo Yesu alobi bino bato bozangi kondima, nasengeli kofanda na bino kino tango nini. Mokando biso totangi soko otangi na Matthieu na chapitre 17 verset 14 à 21 kuna komona ki aza kolobela liloba oyo aza kopesa yango nde na bayekoli na ye kino tango nini na kofanda na bino. Bapapa balakisaki biso, babombelaki biso eloko moko te, baprepare biso malamu. Soki otali maloba ya Papa Fumalongo ya le 2 janvier 1992, papa azalaki clair wana kolo apesi kutu na ordre ndenge bakokendele. Likambo wana ezalaki nano ya secret na bango, pamba te na 1989 le 17 mars tango bapapa bayaka kofanda na nkamba na soirée na date wana le 17 mars, bango misatu na ba mama misatu bazalaki na ngome Kintsuka na ndako ya papa Kulutu. Mais témoin moko azalaka papa Pasteur Asumbe, ye mutazali lokola témoin. Esika papa bakangaki makambo ebele oyo ekoya nsima na bango toza kokende na nsima na biso. Lingomba ekotikala ndenge nini, ekotikala na maboko ya nani?
kuna nde esika bapapa basaki mokanda ingomba na maboko ya tata Simoni Kimbangu Kiangani, basalaki mokanda bati na miso ya papa Zumbe. De 9h à 15h bafandaki mpona kobongisa kaka makambo etamboli ya lingomba mpe etamboli na nsima na ye biso bandimi tozala ndenge nini nyonso babongisaki. Bakotika mokili ndenge nini kuna nde esika bango bayokanaki ndenge bango bayelaki na mokili na meme ordre wana nde bakotika mokili. Papa Kulutu mutu afungolaki nzela na mois de février aye na mokili, soki totali na bansanza après février za mars mutu ayaki na mokili na mars. Papa Fumalongo, Papa Fumambanza ye aye après mars, c'est-à-dire na mois de mai bayokani ke tokotika pe mokili kaka na meme ordre ndenge toyelaki na mokili yango mpe esalemaki bongo ekokisamaki ndenge bango babongisaki na programme na bango. Batikalaki koprepare biso toza surprise na eloko moko te. Mais Papa Fumambanza na ntango atikalaki ye moko atikalaki koprepare biso masolo na ye na mois de janvier na ba musicien. Papa sololaki 6 fois na ba musicien na maloba na ye. Papa abandaki kolendisa bango eza kaka ba musicien me etali biso nyonso tangu ya ngangu yiyi. Maloba ya papa Fumambanza tangu ya ngangu yiyi. Oteme tokoki koloba nini tango oyo sala ete ozala na mayele bapapa bakei me awa totikali zala na mayele mingi oyo bazangaki mayele na kanisa awa toza komona bango te. Mutu na mutu asi apona nzela na ye akenda. Biso bao totikali zala na mayele tango oyo ezali tango ya kozala na mayele. Akisike toyeba pe kozwa ba responsabilité. Mwana mayele ayebaka kozwa ba responsabilité nde bayekolia nkolo Yesu. Nkolo alobaki na bango ke bayeba kozwa ba responsabilité na nsima na ye bakozala ndenge nini. Est-ce que babandaka kobengaka ye mwana mayele azwaka ayebaka kose préparer kozwa ba responsabilité na ye. 17 ans après Papa Dialungana atika biso tokoli tokoli te. Atikaki biso toza bana tokoli to pe tokoli te. Lelo mwana 17 ans azwi diplôme d'état bamso baza déjà na université elakisi ke bakoli déjà. Mais ngai na yo tobana kotikala kaka boye ngai na yo tokola tango nini nakanisi maloba o papa lobe o nkolo sabi ke nakofanda na bino kino tango nini. Papa atika ko préparer biso ala exception nzela mabondeli na mabondeli wana Papa Fumalongo ayaki koloba alobaki ke tolanda modèle ya libondeli ya Papa Fumambanza. Libondeli na ye ezali mokuse mais eza riche ekoka makambo nyonso. Tolanda modèle ya libondeli na ye. Nkolo Yesu alakisaka bayekoli na ye ndenge ya kobondela. Biso pe na tango ya biso Papa Fumambanza tango aza kobondela ezali modèle ya libondeli ya ye kolakisa biso ke ngai na oto sengeli kolanda libondeli ezala mokuse ezala riche yango alakisi biso nzela mapo ya libondeli. Alakisi biso bolingo
lelo tokomi ko négliger likambo yango ya bolingo. Lelo tomoni ke bandimi mingi babimi na lingomba pona likambo ya bolingo. Akutanaki na likambo bandeko na ye bandimi basungaki ye te, azalaki na pasi bakendeki kotala ye te, mingi bazongi nsima. Me papa Fumapanda bandeko insiste tozala na bolingo, tolingana makasi, tozala lokola bapoale ya mbwa, tolali nzela moko, tolamuki nzela moko. Est-ce que likambo yango lelo toza kosalela yango? Ndenge toye awa na Yerusalem tozongisa makanisi na biso bisika touti, toza na banganga nzambe mingi bao balemba bakoma mibange, balemba basimbaka su mosala oyo te. Est-ce que totalaka bango? Est-ce que tosungaka bango? Me aza na kati ya mosala nzoto elembi, toza na baveve. Mama wana abota te, azalika na mobali na ye, mobali akufi atikala ye moko. Est-ce que tosungaka bango? Totalaka bango? Toza na ba orphelin, bandeko na biso bandimi bakufi batikela biso bana, totalaka bango? Tosungaka bango? Me bolingo yango baza kotina biso yango wana. Tata Fumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani aye kopesa biso na langage moko simple, tolo na tobokola. Elakisi nini? Na misala oyo ya biso ya maboko na biso yango nde tokosala po totonga Yerusalem. C'est-à-dire que soki to négliger misala oyo ya biso moko ya maboko, Yerusalem ekotongama te, ekotongama nde nini? Tolinga mosala, tosala. Papa Fumapanda alingaka mosala, alingaka mosala. Soki Papa Fumapanda alingaka mosala te, nde na Yerusalem pasi ezali. Toza kolia malamu, toza komela malamu, tofandi malamu. Po papa alingaka mosala, atikala ikobongisa nyonso, ko planifier makambo nyonso. Lelo Yerusalem ekomi kolesa mokili mobimba, po papa te kobongisa makambo nyonso. Date ya le 1er octobre 2017 na Kinshasa, tango papa azalaki na Kinshasa, séjour asalaki kuna 51 jours na Kinshasa. Dimanche na le 1er alobaki liloba, alobaki soki mutu alobi na yo likambo, tala likambo wana malamu malamu. Soki ezali likambo ya mabe, kosalela yango te, kotosa yango te. Na Kinshasa alobelaki biso kotosa likambo wana te, likambo wana yo moko zomona ke likambo ezali ya mabe, okende kotosa yango mpona nini? Bate ya mabe bakomi ebele, ya malamu bazali moke. Okoyeba ke mutu aza koteya likambo ya malamu, yo moko okoyeba ke likambo nzela aza koteya ngai ezali nzela ya malamu. Me oyo aza koteya likambo ya mabe, me yo pe opesi litoi, opesi pe litoi oyo kambela ya silisa koloba tokeba. Tango mutu na mutu ebonge azala na mayele na ye mokumba ya Yerusalemi. Soki na bayuda nkolo ezo alakaka ete Yerusalemi ekopanzana na boye na ye na mbanza nkamba na Yerusalemi asika, apesi ngai na devoir ete totonga Yerusalemi. Soki totongi Yerusalemi te, pasi na biso ekosila te. Soki totongi Yerusalemi te, pasi na biso ekosila te. Tango yango oyo mutu na mutu amipesa pona kotonga Yerusalemi. Testament clé ya papa Fumapanda yango wana
atiki maloba ebele makambo ebele ba devoir ebele atikela biso mais oyo ebimaka lokola tête d'affiche nde toza komona Yerusalem ba chantier eza ebele mais musée eza kobima lokola mutu mais na se ya musée ba chantier ebele ndenge moko na maloba ya papa kotonga Yerusalem eza priorité esenga na omondimi tozali makambo na biso po ya Yerusalem tokozela kaka fete te mukolo na mukolo tango possibilité ezali tinda eloko na yo tinda musolo na yo po etonga Yerusalem tokoki kosukisa na mokanda ya ba Philippiens chapitre 4 verset 9 kuna totangaki nini toyebi Paulo mutu akomaki mokanda oyo ntango ye aza na prison kuna na Efese nde alendisi bato ya ville bato oyo ye ateyaki na ville ya Philippe alendisaki bango na maloba oyo mpo basakoli ya lokuta bakotaki ebele kuna na mboka Philippe mingi bakosamaki ye aparte ya prison akomeli bango mokanda oyo bosalaka makambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai na yo toyekoli makambo mingi epai ya bapapa toyekoli makambo mingi bapesi pe biso makambo ebele toyokaki pe bango makambo ebimaki na monoko na bango kasi ngai na yo tokeba bakebisi biso ke tosalela ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki papa baza kosala esaleli na bango tomekola yango ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki yango nde tokosalela mais soki esaleli wana bapapa batika kosalela te tata mama yo kosalela lolenge wana te soki oyokaki bango balobelaki bongo te yo pe kolobela bongo te na ntango tokomi koloba pe kosalela na modèle o bapapa batindi bapesi nzela te wana todeforme kimangisme eza bien tracé ligne de conduite o bapapa batikela biso yango tolandaka yango wana tolandaka oyo nkamba aza kopesa oyo nkamba aza kotinda yango nde kimangisme yango wana soki tokomi koluka banzela mosusu na ntango wana toyeba ete tobungi nzela nakanisi batata mpe bamama ngonga na biso ekei mosika baprogramme mosusu eza ebele ezozela biso tika moke oyo biso toyoki ekoki boye na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto amen totelema tobondela na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto tata na biso oza na likolo tika nkombo na yo ezala bule tika bokonzi na yo eya tika mokano na esayama na sepela moko na likolo pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo limbisa biso mabunga na biso lokola pe biso tolimbisaka baninga kendisa biso kati na komekama te kasi bikisa biso na mabe mpo ete bokonzi nguya nkembo eza na lobiko na lobiko bonkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto amen tosengi nzembo asetuibila munkembo akuwau wau setumwe kesekekelo unga setuibila munkembo akuwau wau setumwe kesekekelo enkena zangu zitusolole kelengo makasi katudididi katingengwa kenda utusolole isudo kutusisiko tata sepela umakota matelio miso na etumba oyorunga omokili mosepela.
Tata Moana Petata Molimo Centre, lelo jeudi 16 août 2018, nde tosangani awa na ntina ya kokanisa mokolo oyo mokolo Yesu papa Dialunga na Kiangani atikaki biso. Nde 2001 2018 17 ans. Matei tolandi na papa Diacre Nkoyibosange ye azali aumônier na hôpital Kimbangiste na biso ya Kimbanseki. Nde atangeli biso mikanda miye Psaume 116 verset 12. Psaume 116 verset 12 alekaki na Exode 21 à 17. Marc chapitre 9 verset 14 à 19, nde asukisaki Matei na ye, na Philippe chapitre 4 verset 9. Maetoyoki tobomba tosalela mpoete na mokolo mwasuka tokoka kobikisama.
wabwe kutisanga mutota zambido nzambiame Amen.
qu'aujourd'hui dans la gloire, il savait qu'en Afrique, il pouvait aussi naître un sauveur. Oh, la pierre qui fut méprisée par les bâtisseurs, aujourd'hui cette pierre leur devient utile. La race arrière méprise aujourd'hui gracieux. Dieu le Père, nous te remercions. Ume
posa ya kosala masumu olobi bilaka biumeli bana banga bino bozali koyeba te lisengo bikomi liboso ya ndako noki te bokozanga mvula na bino bana banga moi na bino bana banga mvula na bino bana banga moi na bino bana banga Zambia
Papa ediki na biso ete solo yoki pe kosalela biso lokola ezali kolingola bino basato. Papa Simoki Mbango mumonisa ngelu yalo ya Beethoven. Kasi ngemo simeza baete faso yake na kulutila kimpa kina kubulukila nzambe betu ya moyo papa. Samuna kutinda ngevimi papa bongisa pamba ve beto kembela. Ina nge bongisa kange pesaka promesse na beto bana nge papa. Bitikina ntsatu betu mona yao pamba ve bitikina kufuezuka mingi papa. Nza samu vuva mukota na bikonko nyoso ya iya ya inza papa. Papa kana ndomba bitu ya imbile mfukila betu nzambe betu. Mungu ni santi zako. Kadi muzuru ditu kadi tunga mene kwa beti mabantoto tufinge nangadio. Nsenje leto siamena kana tembo ina kufika yetu njo. Songe kutofu ikoyo. Katulete muso nsone ye momenga ye mungu ngini nga yifumu isu kubilwa. Yingula manza ye bisele mitomo wa makandezi ndingu. Siduluze na mubetu. Fokonso kanda makanda manza. Dilembo lutombo kama ye bisele musandira timi ya kwa minkanka ile noko mukandadi na ndio bikazi sala paso mamo mena yetu tsatu kubakela mungu tunza ya vuvama munkumba sele mwana pe vando na nkombo ya tata ya mwana pe ya tata molemo santo nzambe na biso tata Simoni Kimokangani papa yo ozali omniprésent bisika biso yo ozali omitondisa na kati ya mokili mobimba yango moni toye biso na batata basali bayo na bamama selo kotele maboso babino na bobangi bonso papa opambolela biso yango lipambo yango eza lokola mamo ya likolo po ete matanga mazongela mwana na mwana peut-être obongisa biso principe di donner di recevoir lolenge ya kopesa pe ya kozwa ete mabengana bana etoboka te po ete mosala monene oyo opesi na biso mpo na botongikama Yerusalemu ya sika eloko yango mwame yango papa toyebe toso pambo etika esala misala na yo onkombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Kotanga na mukanda ya nzembo ya 116 na verset 12 na sima tolekaki na mukanda ya mibeko na biso totanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 siko tokoki kosimba mukanda mwa tata nzambe tokotanga na mikanda mibale tokobanda na mukanda ya malako na français totangi Marc na chapitre 9 verset 14 à 19 betoke kosukisa na mukanda ba Philippiens na chapitre 4 verset 9 salaka makambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai boye nzambe oyo apesaka boboto akozala na bino na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Tobondela na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tata nzambe nkona biso Yesu Kristo tata molimo santo tozongisi merci ndenge obateli biso okumisi na ngonga oyo lelo ezali mokolo monene bana na yo bauti bipai na bipai
bauti bamboka misika toye kokutana esika oyo pona kokanisa date oyo ya le 16 août mukolo munene o tata na biso tata Dialungana Kiangani atikaki biso yambo tokota na makambo nyonso papa tofungola kananu mukanda mwayo mukanda yango nde mibeko ya tikela biso tofungoli po totanga biso totangi kasi yo moko yakaka na esika oyo otambolisa biso ebandeli ya programme na biso nde tobandaki elongo na yo tokende mpe kosukisa kati na kimia elongo na yo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo amen. Na nkombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo ndenge tolobaki tobandaki totangaki na mukanda ya nzembo na biso totangaki na nzembo 116 na verset 12 nakoki kopesa yawe nini na bolamu nyonso ye asali ngai epesameli mutu nyonso tango akutani na lipaku ya kitoko ke Nzambe arepondre ye na likambo oyo etungisaki ye ezala likambo ya pasi ezala likambo ya esengo totondaka na esengo mpo na kolobaki Nzambe na likambo oyo uti kosalela ngai napesa yo nini ezali nzembo ya esengo mutu atondisami na esengo Nzambe asungi ye napesa Nzambe nini nzembo biso totangi soki na bana Israeli bango bayembaka mepai na biso maloba oyo ebimi na papa Kisolokeli le 22 mars 1976 na Gombe kuna na Kinshasa ezalaka anniversaire ya papa Fumalongo. Papa Kulutu nde mutu azwaka maloba liboso na nsima nde ayaki kopesa maloba na papa Fumalongo na maloba na ye papa Kulutu azalaka na regret alobaka ke bino bakimbangiste boza ba reconnaissant te bolamu oyo papa Fumalongo asalelaka bino me boyebi kozongisela ye bolamu te akoteya bino akopesa mateya oyo ekobongisa banzoto na bino akopesa mateya oyo ekobongisa milimo na bino me boyebi kozongisela ye bolamu te. Papa Kulutu akei plus loin koloba ke bolingo oyo bozalaka epai ya tata ezali kaka na fete bolingo ya tata ebongi bomonisaka yango tango nyonso na suki nano wana na maloba papa Kulutu bolingo ezalaka kaka na fete te bolakisaka bolingo yango mpe ntango nyonso. Papa monaki papa Kulutu ete toza reconnaissant te lelo oyo likambango ekwe epai na biso bana Israeli bayembaki me biso Nzambe alobi na biso na maloba tolakisi bolingo ya fete tobomi misala na biso tobomi banzela na biso toye na makabo ya ndenge na ndenge mpo na ntina na fete tomemeli Nzambe na biso quelque part elakisi ke soki fete ezalaki te seke makabo mosusu elingaki ekoma na Yerusalemi te soki fete oyo te elakisi ke bato mingi tolengaki tomata Yerusalemi te nayebi te tata Kulutu moto akosi ou bien biso nde bato toza comprendre te. tozonga na bolingo
bolamu nini nakoki kosongisa nzambe na ngai tokabela tata nzambe kaka mitema na biso. Moto apesi motema na ye epai ya nzambe soki aza kokabela tata nzambe atalaka nsima te, apesaka na motema ya kofungwama. Soki lelo amemaki likabo ya moke, le fait ke afungola motema akopesa lisusu ya mingi. Mutu ya mipesa mpona tata nzambe apesa nzambe motema ezala koyemba yembelaka tata nzambe na esengo, akoyemba te lokola bazotindika mutu te. Mutu ya pesa nzambe motema akosalaka mosala tata nzambe na esengo, akosalaka ona ba contrainte te. Likabo toki kopesa tata nzambe ezalika likabo moko, topesa ye mitema na biso. Bo soki topesi nzambe mitema na biso, o nyonso etikali tokozala na pasi, ekozala na biso pasi te mpona kopesa tata nzambe. Lelo soki tozala mwa pasi ya kokabela nzambe, pasi mpona kosala mosala nzambe, po nano topesi tata nzambe mitema na biso te. Yango ndenge papa Kulutu soki na 1976 ateyaka bandeko na biso bazalaka na tango wana, ngai na yo lelo toteyami ete topesa nzambe mitema na biso. Na nzela ya mitema na biso o topesa nzambe ekozala na biso pasi te mpona komipesa na mosala ya tata nzambe. Nde mokanda na biso ya mibale totangaki na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Kuna totangaki na tena na mibeko liboso ete tata nzambe apesa mibeko na bana Israel, nzambe amilakisaki na bango bayeba ye soki azali nani pe asalela bango nini. Ole totangaki na mibeko, totangaki esika lobi ke ngai nazali nzambe oyo abimisaki yo na bowumbu. Ata nde biso tofai na bandako na biso, batata na bamama nde bafai na bandako. Mama po azala na botosi epai ya tata, ebandaka ke tata wana abanda pe kosalela mama makambo ekosepelisa mama. Soki asaleli ye yango te, ata tata akoyisi mibeko na ndako, mama akotosa mibeko wana te. Ezala bana na biso na bandako, soki tata ozwaka ye na charge te, ata opesi mibeko wana esimbaka te. Po osalelaki eloko moko te, ozwa opesi mibeko ya nini? Yango moni tata nzambe ase présenter comme autorité suprême ke ngai nazali nzambe na yo, ngai nde nabimisaki yo na bowumbu. Bowumbu ezali eloko akosakana te, bowumbu ezali eloko moko mabe, eloko moko mabe ya pasi. Bana ezali ntango bayoki ke non mutu nde alongola biso na bowumbu. En tout cas tosengeli kotosa ye. Kimbangu amilakisaki alobi ke ye azali motindami ya nkolo na biso Yesu Kristo. Soki azali motindami, elakisi ke aza na likambo moko spécial oyo nkolo Yesu atindi ye. Po mutu akoki kozala motindami ya mutu te, kaka dans le vide, dans le néant te. C'est que atindami na mission moko boye. Alobi ke ye azali motindami ya sikisiki ya nkolo na biso Yesu Kristo. Ye ayekolakisa na motu mwindo ete nkolo Yesu aza kaka nzambe ya mindele te, azali nzambe na biso nyonso, na biso batu mwindo. Ayekotalisa biso mpona makanisi ya biso batu mwindu, tomonaki lokola nkolo Yesu azali kaka nzambe ya mindele. Epui ti lelo bandeko na biso bayindo mosusu ti lelo batia nkolo Yesu ke azali nzambe ya bato mindele, me nzambe na biso te. Me tata Simon Kimba ayekotalisa biso ke nkolo Yesu azali nzambe ya biso, azali mokonzi na biso. Tonilinga ye, tondimela ye, totosa ye. Tata Simon Kimba na kose présenter na ye alobi ke aye kobimisa
na libulu pate oyo ebungaka. C'est-à-dire avant ya opesa mibeko il faut se présenter pour te comprendre ye malamu. Ce qui a se présenter malamu te mibeko tokotosa yango te. Ya yeko luka pate oyo ebungaka. Ayeko la kisana mutu mwindu. Ete yazali ekelamu ya liboso. Yende mutabukaka mobeko kuna na jardin d'Eden. Lisumu ekoti na mokili, pasi ekoti na mokili pona mutu mwindu. Alors mutu mwindu alukanzela ya kosengela likambango bolimbisi. Kasi nasuka tata Simoni Kimbangu alobike mutu mwindu soki atongi Yerusalemi ya sika pasi na ye kosila mabota nyonso ya mokili bakoya epai na ye bakoya koluka ye. Tango tata Simoni Kimbangu amilakisi sikoyo nde apesi mibeko yango batangelaka biso mokolo na mokolo. Soki tosimbi mibeko tokomona bilaka oyo alakela biso. Mais soki tosimbi mibeko te bilaka tokoyokela ngo na mosika tokomona yango te. Ne ke ezalaka mokolo ya pasi lelo ekomi mokolo ya esengo tokomi kobenga ngo fete nde eloko esangisi biso awa lelo. Nde totangi na mokanda ya Marc na chapitre 9 verset 14 à 19. Nkolo Yesu ayaki na mokili ayaki kobikisa bato ya maladi, bato ya bapasi, bato ya mikakatano na ndenge na ndenge, pe ayaki kotalisa biso, kolakisa biso bokonzi ya Tata Nzambe. Na ntango akosalisa bato abikisaki bato ya ndenge na ndenge, bao monanaki na bapasi asalisaki bango. Azwaki nguya wana pe apesaki pe na bayekoli bao batosaki ye. Bayekoli pe basalaki pe mosala wana, babikisaki pe bato ya maladi, basalaki pe makamu isi. Kasi na mokando biso totangi awa tata moko abelisa mwana na ye ya mobali, molimo moko amabe ekotela mwana, ekomisa mwana baba, mwana ayokaka te alobaka te. Amemi mwana epai ya bayekoli, bayekoli babondelaka me esimbaka te. Tata wana ye komema mwana epai ya nkolo Yesu ye moko. Tango apresente mwana epai ya nkolo Yesu, maloba ya nkolo Yesu alobi bino bato bozangi kondima, nasengeli kofanda na bino kino tango nini. Mokando biso totangi soko tangi na Matthieu na chapitre 17 verset 14 à 21 kuna komona ki aza kolobela liloba oyo aza kopesa ngo nde na bayekoli na ye kino tango nini na kofanda na bino. Bapapa balakisaki biso, babombelaki biso eloko moko te, baprepare biso malamu. Soki otali maloba ya papa Fumalongo ya le 2 janvier 1992, papa azalaki clair wana kolo apesi kutu na ordre ndenge bakokendele. Likambo wana ezalaki nano ya secret na bango. Pamba te na 1989 le 17 mars tango bapapa bayaka kofanda na nkamba na soirée na date wana le 17 mars, bango misatu na ba mama misatu bazalaki na ngome Kintsuka na ndako ya papa Kulutu. Mais témoin moko azalaka papa Pasteur Asumbe, ye mutazali lokola témoin. Esika papa bakangaki makambo ebele oyo ekoya sima na bango toza kokende.
na nsima na biso lingomba ekotikala ndenge nini, ekotikala na maboko ya nani? Kuna nde esika bapapa basaki mokanda lingomba na maboko ya tata Simoni Kimbangu Kiangani, basalaki mokanda bati na miso ya papa Sumbe. De 9h à 15h bafandaki mpona kobongisa kaka makambo etamboli ya lingomba mpe etamboli na nsima na ye biso bandimi tozala ndenge nini, nyonso babongisaki. Bakotika mokili ndenge nini? Kuna nde esika bango bayokanaki ndenge bango bayelaki na mokili, na meme ordre wana nde bakotika mokili. Papa Kulutu mutu afungolaki nzela na mois de février aye na mokili. Soki totali na sanza après février za mars, mutu ayaki na mokili na mars Papa Fumalongo, Papa Fumambanza ye aye après mars, c'est-à-dire na mois de mai. Bayokani ke tokotika pe mokili kaka na meme ordre ndenge toyelaki na mokili. Yango pe salemaki bongo ekokisamaki ndenge bango babongisaki na programme na bango. Batikala ko préparer biso toza surprise na eloko moko te. Mais Papa Fumambanza na tango atikalaki ye moko atikalaki ko préparer biso masolo na ye na mois de janvier na ba musicien. Papa sololaki 6 fois na ba musicien na maloba na ye. Papa abandaki kolendisa bango eza kaka ba musicien me etali biso nyonso tangu ya ngangu yiyi. Maloba ya papa Fumambanza tangu ya ngangu yiyi. Oteme tokoki koloba nini? Tango oyo sala ete ozala na mayele papa bakei, me awa totikali zala na mayele mingi bazangaki mayele na kanisa awa toza komona bango te. Mutu na mutu asi apona nzela na ye akenda. Biso bao totikali zala na mayele. Tango oyo ezali tango ya kozala na mayele. Akisike toyeba pe kozwa ba responsabilité. Mwana mayele ayebaka kozwa ba responsabilité. Nde bayekoli ya nkolo Yesu. Nkolo alobaki na bango ke bayeba kozwa ba responsabilité na sima na ye bakozala ndenge nini. Est-ce que babandaka kobengaka ye? Mwana mayele azwaka ayebaka ko se préparer kozwa ba responsabilité na ye. 17 ans après Papa Lungana atika biso tokoli tokoli te. Atikaki biso toza bana tokoli pe tokoli te. Lelo mwana 17 ans azui diplôme d'état bamso basa déjà na université elakisi ke bakoli déjà. Mais ngai na yo tobana kotikala kaka boye. Ngai na yo tokola tango nini na kanisi maloba o papa lobe o nkolo sabi ke na kofanda na bino kino tango nini. Papa atika ko préparer biso à l'acception de la mabondeli. Na mabondeli wana Papa Fumalongo ayaki koloba. Alobaki ke tolanda modèle ya libondeli ya Papa Fumambanza. Libondeli na ye ezali mokuse meza riche. Ekoka makambo nyonso. Tolanda modèle ya libondeli na ye. Nkolo Yesu alakisaka bayekoli na ye ndenge ya kobondela. Biso pe na tango ya biso Papa Fumambanza tango aza kobondela ezali modèle ya libondeli ya ye kolakisa biso ke ngai na oto sengeli kolanda libondeli ezala mokuse ezala riche yango alakisi biso nzela
ya libondeli alakisi biso bolingo. Lelo tokomi ko néglige likambo yango ya bolingo. Lelo tomoni ke bandimi mingi babimi na lingomba pona likambo ya bolingo. Akutanaki na likambo bandeko na ye bandimi basungaki ye te, azalaki na pasi bakendeki kotala ye te, mingi bazongi nsima. Me papa Fumapanda bane ko insiste tozala na bolingo, tolingana makasi, tozala lokola bapoale ya mbwa, tolali nzela moko, tolamuki nzela moko. Est-ce que likambo yango lelo toza kosalela yango? Ndenge toye awa na Yerusalem tozongisa makanisi na biso bisika touti, toza na banganga nzambe mingi bao balemba bakoma mibange, balemba basimbaka su mosala oyo te. Est-ce que totalaka bango? Est-ce que tosungaka bango? Me aza na kati ya mosala nzoto elembi. Toza na baveve, mama wana abota te, azalika na mobali na ye, mobali akufi atikala ye moko. Est-ce que tosungaka bango? Totalaka bango? Toza na ba orphelin, bandeko na biso bandimi bakufi batikela biso bana, totalaka bango? Tosungaka bango? Me bolingo yango baza kotina biso yango wana. Tata Fumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani aye kopesa biso na langage moko simple, tolona tobokola. Elakisi nini? Na misala oyo ya biso ya maboko na biso yango nde tokosala po totonga Yerusalem. C'est-à-dire que soki to négliger misala oyo ya biso moko ya maboko, Yerusalem ekotongama te, ekotongama nde nini? Tolinga mosala, tosala. Papa Fumapanda alingaka mosala, alingaka mosala. Soki papa Fumapanda alingaka mosala te, nde na Yerusalem epasi ezali. Toza kolia malamu, toza komela malamu, tofandi malamu po papa alingaka mosala. Atikala ekobongisa nyonso, ko planifier makambo nyonso. Lelo Yerusalem ekomi kolesa mokili mobimba po papa te ekobongisa makambo nyonso. Date ya le 1er octobre 2017 na Kinshasa, tango papa azalaki na Kinshasa, séjour asalaki kuna 51 jours na Kinshasa. Dimanche wana le 1er alobaki liloba, alobaki soki mutu alobi na yo likambo, tala likambo wana malamu malamu. Soki ezali likambo ya mabe, kosalela yango te, kotosa yango te. Na Kinshasa alobelaki biso kotosa likambo wana te, likambo yo moko ozomona ke likambo ezali ya mabe, okende kotosa yango mpona nini? Bate ya mabe bakomi ebele, ya malamu bazali moke. Okoyeba ke mutu aza koteya likambo ya malamu, yo moko koyeba ke na likambo nzela aza koteya ngai ezali nzela ya malamu. Me oyo aza koteya likambo ya mabe, me yo pe opesi litoi, opesi pe litoi oyo kamela ya silisa koloba tokeba tango mutu na mutu ebonge azala na mayele na ye mokumba ya Yerusalemi. Soki na bayuda nkolo ezo alakaka ete Yerusalemi ekopanzana na boye na ye na mbanza nkamba na Yerusalemi asika, apesi ngai na devoir ete totonga Yerusalemi. Soki totongi Yerusalemi te, pasi na biso ekosila te. Soki totongi Yerusalemi te, pasi na biso ekosila te. Tango yango oyo mutu na mutu amipesa mpona kotonga Yerusalemi,
testament clé ya papa Fumambanda yango wana atiki maloba ebele makambo ebele ba devoir ebele atikela biso mais oyo ebimaka lokola tête d'affiche nde toza komona Yerusalem ba chantier eza ebele mais musée eza kobima lokola mutu mais nasi ya musée ba chantier ebele ndenge moko na maloba ya papa kotonga Yerusalem eza priorité esenga na omondimi tozali makabo na biso po ya Yerusalem tokozela kaka fete te mukolo na mukolo tango possibilité zali tinda eloko na yo tinda musolo na yo po etonga Yerusalem tokoki kosukisa na mokanda ya ba Philippiens chapitre 4 verset 9 kuna totangaki nini toyebi Paulo mutu akomaki mokanda oyo ntango ye aza na prison kuna na Efese nde alendisi bato ya ville bato oyo ye ateyaki na ville ya Filipe alendisaki bango na maloba oyo mpo basakoli ya lokuta bakotaki ebele kuna na mboka Filipe mingi bakosamaki ye aparte ya prison akomeli bango mokanda oyo bosalaka makambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai na yo toyekoli makambo mingi epai ya bapapa toyekoli makambo mingi bapesi pe biso makambo ebele toyokaki pe bango makambo ebimaki na monoko na bango kasi ngai na yo tokeba abakebisi biso ke tosalela ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki papa baza kosala esaleli na bango tomekola yango ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki yango nde tokosalela mais soki esaleli wana bapapa batikaki kosalela te tata mama yo kosalela lolenge wana te soki oyokaki bango balobelaki bongo te yo pe kolobela bongo te na ntango tokomi koloba pe kosalela na modèle o bapapa batindi bapesi nzela te wana todeforme kimangisme eza bien tracé ligne de conduite o bapapa batikela biso yango tolandaka yango wana tolandaka oyo nkamba aza kopesa oyo nkamba aza kotinda yango nde kimangisme yango wana soki tokomi koluka banzela mosusu na ntango wana toyeba ete tobungi nzela nakanisi batata pe bamama ngonga na biso ekei mosika baprogramme mosusu eza ebele ezozela biso tika moke oyo biso toyoki ekoki boye na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto amen totelema tobondela na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto tata na biso oza na likolo tika nkombo na yo ezala bule tika bokonzi na yo eya tika mokano na esa ya manasepela moko na likolo pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo limbisa biso mabunga na biso lokola pe biso tolimbisaka baninga kendisa biso kati na komekama te kasi bikisa biso na mabe mpo ete bokonzi nguya nkembo eza na lobiko na lobiko bonkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto amen tosengi nzembo asetuibila munkembo akuwau wau setumwene kiesekikilo punga setuibila munkembo akuwau wau setumwene kiesekikilo enkena zangu zitusolole kelengo makasi ngatupidili katingengwa nkenda utusolole eisudo kutusisiko tata sepela umakota matelio miso na etumba oyorunga omokili mosepela
Tata Moana Petata Molimo Centre, lelo jeudi 16 août 2018 nde tosangani awa na ntina ya kokanisa mokolo oyo mokolo Yesu papa dialunga na kiangani atikaki biso nde 2001 2018 17 ans. Matei tolandi na papa diacre Nkoyibosange ye azali aumônier na hôpital Kimbangiste na biso ya Kimbanseki nde atangeli biso mikanda miye Psaume 116 verset 12 Psaume 116 verset 12 alekaki na Exode 21 à 17 Marc chapitre 9 verset 14 à 19, nde asukisaki Matei na ye, na Philippe, chapitre 4, verset 9. Maetoyoki tobomba tosalela mpoete na mokolo mwasuka tokoka kobikisama. Merci beaucoup,
Papa Simuki Mbango mumonisa ngelu yalo ya Beethoven kasi ngemo simeza baete faso yake na kulutila kimpa kina kubulukila nzambe beto ya moyo papa samuna kutinda ngevimi papa bongisa pamba ve beto kembela ina nge bongisa kange pesa ka promesse na beto bana nge papa bitikina tsatu beto mona yao pamba ve bitikina kufuzuka mingi papa nza samu vuva mukota na bikonko nyoso ya iya ya inza papa kana ndomba bitukia imbile mfikila betu nzambe betu anga ni santibilu zako kadi muzuru ditu kadi tunga mene kwa betu mabantoto tuvinge mangadio nsenze tasiamena kana tembo ina kufika yetu njo songe kutofu ikoyo katulete muso nsone ye momenga ye mundu ngini nga yifumu yishuku bilwa yingula manza ye bisele mitomo makandezi ndingu sidilu zena mobetu fokonso kanda makanda manza dilembo lutombo kama yebi seleni musanda la timi ya kwa minkanka ileni noka mkandadi na kumule bikazi sala pasipo mamo mena yetu tatu tubakela mungu tunza ya vuvama munkumba seyo mwana pevya mdogo na nkombo ya tata ya mwana pe ya tata molimo santo nzambe na biso tata simoni kimakanga ni papa yo ozali omniprésent bisika biso yo ozali omitondisa na kati ya mokili mobimba yango moni toye biso na batata basali bayo na bamama selo kotele moboso babino na bobangi bonso papa opambolela biso yango lipambo yango eza lokola mamo ya likolo po ete matanga mazongela mwana na mwana peut-être obongisa biso principe di donner di recevoir lolenge ya kopesa pe ya kozwa ete mabengana bana na etoboka te po ete mosala monene oyo opesi na biso mpo na botoki kama yerusalemu ya sika eloko yango mwame yango papa toyebi ete osopamboli tika esala misala na yo onkombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen.
mukanda ya nzembo ya 116 na verset 12 na sima tolekaki na mukanda ya mibeko na biso totanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sikoyo tokoki kosimba mukanda mwa tata Nzambe tokotanga na mikanda mibale. Tokobanda na mukanda ya Malako na français totangi Marc na chapitre 9 verset 14 à 19. Be tokoki kosukisa na mukanda ba Philippiens na chapitre 4 verset 9. Salaka makambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai. Boye Nzambe oyo apesaka boboto akozala na bino na nkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Tobondela na nkombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Tata Nzambe nkona biso Kristo Tata Molimo Santo. Tozongisi merci ndenge obateli biso okumisi na ngonga oyo. Lelo ezali mokolo munene. Bana na yo bauti bipai na bipai, bauti bamboka misika toye kokuta na esika oyo pona kokanisa date oyo le 16 août mokolo munene o tata na biso Tata Dialungana Kiangani atikaki biso. Yambo tokota na makambo nyonso papa tofungolaka nanu mokanda mwayo. Mokanda yango nde mibeko ya tikela biso. Tofungoli po totanga. Biso totangi kasi yo moko yakaka na esika oyo. Otambolisa biso ebandeli ya programme na biso nde tobandaki elongo na yo. Tokende pe kosukisa kati na kimia elongo na yo na nkombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Na nkombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo ndenge tolobaki tobandaki totangaki na mukanda ya nzembo na biso totangaki na nzembo 116 na verset 12. Nakoki kopesa Yawe nini na bolamu nyonso ye asali ngai. Epesa meli mutu nyonso tango akutani na libaku ya kitoko ke Nzambe arepondre ye na likambo oyo etungisaki ye, ezala likambo ya pasi, ezala likambo ya esengo. Totondaka na esengo mpona kolobaki Nzambe na likambo oyo uti kosalela ngai napesa yo nini. Ezali nzembo ya esengo. Mutu atondisami na esengo Nzambe asungi ye. Napesa Nzambe nini? Nzembo biso totangi soki na bana Israel bango bayembaka mepa na biso maloba oyo ebimi na papa kisolokeli. Le 22 mars 1976 na Gombe kuna na Kinshasa ezalaka anniversaire ya papa Fumalongo. Papa Kulutu nde mutu azwaka maloba liboso na nsima nde ayaki kopesa maloba na papa Fumalongo. Na maloba na ye papa Kulutu azalaka na regret. Alobaka ke bino bakimbangiste boza ba reconnaissant te. Bolamu oyo papa Fumalongo asalelaka bino me boyebi kozongisela ye bolamu te. Akote ya bino akopesa mateya oyo ekobongisa banzoto na bino, akopesa mateya oyo ekobongisa milimo na bino, me boyebi kozongisela ye bolamu te. Papa Kulutu akei plus loin koloba ke bolingo oyo bozalaka epai ya tata ezali kaka na fete.
bolingo ya tata ebongi bomonisaka yango ntango nyonso na suki nano wana na maloba papa Kulutu. Bolingo ezalaka kaka na feti te, bolakisaka bolingo yango mpe ntango nyonso. Papa monaki papa Kulutu ete toza reconnaissant te. Lelo oyo likambo yango ekwe epai na biso bana Isaïe bayembaki me biso nzambe alobi na biso na maloba tolakisi bolingo ya fete, tobomi misala na biso, tobomi banzela na biso, toye na makabo ya ndenge na ndenge mpona ntina na fete tomemeli nzambe na biso. Quelque part elakisi ke soki fete ezalaki te seke makabo mosusu elingaki ekoma na Yerusalemi te. Soki fete oyo te elakisi ke bato mingi tolengeli tomata Yerusalemi te. Na yebi te tata Kulutu moto akosi ou bien biso nde bato toza comprendre te. Tozonga na bolingo bolamu nini nakoki kosongisa ya Nzambe na ngai tokabela tata Nzambe kaka mitema na biso. Moto apesi motema na epai ya Nzambe soki aza kokabela tata Nzambe atalaka nsima te, apesaka na motema ya kofungwama. Soki lelo amemaki likabo ya moke le fait ke afungola motema akopesa lisusu ya mingi. Mutu ya mipesa mpona tata Nzambe apesa Nzambe motema ezala koyemba yembelaka tata Nzambe na esengo, akoyemba te lokola bazotindika mutu te. Mutu ya pesa Nzambe motema akosalaka mosala tata Nzambe na esengo, akosalaka na ba contrainte te. Likabo toki kopesa tata Nzambe ezalika likabo moko topesa ye mitema na biso. Bo soki topesi Nzambe mitema na biso o nyonso etikali tokozala na pasi, ekozala na biso pasi te mpona kopesa tata Nzambe. Lelo soki toza na mwa pasi ya kokabela Nzambe, pasi mpona kosala mosala Nzambe, mpo nano topesi tata Nzambe mitema na biso te. Yango ndenge papa Kulutu soki na 1976 ateyaka bandeko na biso bazalaka na ntango wana, ngai na yo lelo toteyami ete topesa Nzambe mitema na biso. Na nzela ya mitema na biso oyo topesa Nzambe ekozala na biso pasi te mpona komipesa na mosala ya tata Nzambe. Nde mokanda na biso ya mibale totangaki na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Kuna totangaki na tena na mibeko liboso ete tata Nzambe apesa mibeko na bana Israel. Nzambe amilakisaki na bango bayeba ye soki azali nani pe asalela bango nini. Po lelo totangaki na mibeko totangaki esika alobi ke ngai nazali Nzambe oyo abimisaki yo na bowumbu. Ata nde biso tofai na bandako na biso batata na bamama nde bafai na bandako, mama po azala na botosi epai ya tata ebandaka ke tata wana abanda mpe kosalela mama makambo ekosepelisa mama. Soki asaleli ye yango te ata tata akoyisi mibeko na ndako, mama akotosa mibeko wana te. Ezala bana na biso na bandako soki tata ozwaka ye na charge te ata opesi mibeko wana esimbaka te. Po osalelaki eloko moko te ozo opesa mibeko ya nini? Yango moni tata Nzambe a se présenter comme autorité suprême ke ngai nazali Nzambe na yo, ngai nde nabimisaki yo na bowumbu. Bowumbu ezali eloko akosakana te, bowumbu ezali eloko moko mabe, eloko moko mabe ya pasi. Bana ezali ntango bayoki ke non mutu nde alongola biso na bowumbu. En tout cas tosengeli kotosa ye. Kimbangu amilakisaki alobi ke ye azali motindami
ya nkolo na biso Yesu Kristo. Soki azali motindami elakisi ke aza na likambo moko spécial oyo nkolo Yesu atindi ye po mutu akoki kozala motindami ya mutu te kaka dans le vide, dans le néant te. C'est que atindami na mission moko boye alobi ke yazali motindami ya sikisiki ya nkolo na biso Yesu Kristo. Ye ayekolakisa na motu mwindo ete nkolo Yesu aza kaka nzambe ya mindele te, azali nzambe na biso nyonso, na biso batu mwindu. Ayekotalisa biso mpo na makasi ya biso batu mwindu tomonaki lokola nkolo Yesu azali kaka nzambe ya mindele. Epui ti lelo bandeko na biso bayindo mosusu ti lelo batia nkolo Yesu ke azali nzambe ya batu mindele nzambe na biso te. Mais tata Simon Kimba ayekotalisa biso ke nkolo Yesu azali nzambe ya biso, azali mokonzi na biso, tonilinga ye, tondimela ye, totosa ye. Tata Simon Kimba na kose présenter na ye alobi ka ye ko bimisa na libulu pate oyo ebungaka. C'est-à-dire avant ya opesa mibeko il faut se présenter pour to comprendre ye malamu. Soki a se présenter malamu te mibeko tokotosa yango te. Ya ye ko luka pate oyo ebungaka. Aye ko lakisa na mutu mwindu ete yazali ekelamu ya liboso. Yende mutabukaka mobeko kuna na jardin d'Eden. Lisumu ekoti na mokili, pasi ekoti na mokili pona mutu mwindu. Alors mutu mwindu aluka nzela ya kosengela likambango bolimbisi. Kasi nasuka tata Simon Kimbangu alobi ke mutu mwindu soki atongi Yerusalemi ya sika pasi na ye kosila mabota nyonso ya mokili bakoya epai na ye, bakoya koluka ye. Tango tata Simon Kimbangu amilakisi sikoyo nde apesi mibeko yango batangelaka biso mokolo na mokolo. Soki tosimbi mibeko tokomona bilaka oyo alakela biso. Mais soki tosimbi mibeko te bilaka tokoyokela ngo na mosika tokomona yango te. Ne ke ezalaka mokolo ya pasi lelo ekomi mokolo ya esengo tokomi kobenga ngo fete nde eloko esangisi biso awa lelo. Nde totangi na mokanda ya Marc na chapitre 9 verset 14 à 19. Nkolo Yesu ayaki na mokili ayaki kobikisa bato ya maladi, bato ya bapasi, bato ya mikakatano ndenge na ndenge, pe ayaki kotalisa biso, kolakisa biso bokonzi ya tata Nzambe. Na tango kosalisa bato abikisaki bato ya ndenge na ndenge, bao monanaki na bapasi asalisaki bango. Azwaki nguya wana pe apesaki pe na bayekoli bao batosaki ye, bayekoli pe basalaki pe mosala wana, bapikisaki pe bato ya maladi basalaki pe makamu isi. Kasi na mokando biso totangi awa tata moko abelisa mwana na ye ya mobali, molimo moko amabe ekotela mwana, ekomisa mwana baba, mwana ayokaka te alobaka te. Amemi mwana epai ya bayekoli, bayekoli babondelaka me esimbaka te. Tata wana ye komema mwana epai ya nkolo Yesu ye moko. Tango apresente mwana epai ya nkolo Yesu, maloba ya nkolo Yesu alobi bino bato bozangi kondima, nasengeli kofanda na bino kino tango nini. Mokando biso totangi soko tangi na Matthieu na chapitre 17 verset 14 à 21 kuna komona ki aza kolobela
liloba oyo aza kopesa yango nde na bayekoli na ye kino ntango nini na kofanda na bino. Bapapa balakisaki biso babombelaki biso eloko moko te baprepare biso malamu. Soki otali maloba ya Papa Fumalongo ya le 2 janvier 1992 papa azalaki clair wana kolo apesi kutuna ordre ndenge bakokendele likambo wana ezalaki nano ya secret na bango pamba te na 1989 le 17 mars ntango bapapa bayaka kofanda na nkamba na soirée na date wana le 17 mars bango misatu na bamama misatu bazalaki na ngome Kintsuka na ndako ya Papa Kulutu. Mais témoin moko azalaka Papa Pasteur Asumbe ye mutazali lokola témoin esika bapapa bakangaki makambo ebele oyo ekoya nsima na bango toza kokende na nsima na biso lingomba ekotikala ndenge nini ekotikala na maboko ya nani kuna nde esika bapapa bazwaki basaki mokanda lingomba na maboko ya Tata Simoni Kimbangu Kiangani basalaki mokanda bati na miso ya Papa Asumbe de 9h à 15h bafandaki mpona kobongisa kaka makambo etamboli ya lingomba mpe etamboli na nsima na ye biso bandimi tozala ndenge nini nyonso babongisaki bakotika mokili ndenge nini kuna nde esika bango bayokanaki ndenge bango bayelaki na mokili na meme ordre wana nde bakotika mokili. Papa Kulutu muta fungolaki nzela na mois de février aye na mokili soki totali na bansa sanza après février za mars muta yaki na mokili na mars Papa Fumalongo Papa Fumambanza ye aye après mars c'est-à-dire na mois de mai bayokani ke tokotika pe mokili kaka na meme ordre ndenge toyelaki na mokili yango pe salemaki bongo ekokisamaki ndenge bango babongisaki na programme na bango batikalaki koprepare biso toza surprise na eloko moko te. Mais Papa Fumambanza na ntango atikalaki ye moko atikalaki koprepare biso masolo na ye na mois de janvier na ba musicien papa sololaki 6 fois na ba musicien na maloba na ye papa abandaki kolendisa bango eza kaka ba musicien etali biso nyonso tangu ya ngangu yiyi maloba ya papa Papa Fumambanza tangu ya ngangu yiyi oteme tokoki koloba nini tango oyo sala ete ozala na mayele bapapa bakei me awa totikali zala na mayele mingi oyo bazangaki mayele na kanisa awa toza komona bango te mutu na mutu asi apona nzela na ye akenda biso bao totikali zala na mayele tango oyo ezali tango ya kozala na mayele akisike toyeba pe kozwa ba responsabilité mwana mayele ayebaka kozwa ba responsabilité nde bayekoli ya nkolo Yesu nkolo alobaki na bango ke bayeba kozwa ba responsabilité na nsima na ye bakozala ndenge nini eske babandaka kobengaka ye mwana mayele azwaka ayebaka kose préparer kozwa ba responsabilité na ye 17 ans après papa Lungana atika biso tokoli to tokoli te
atikaki biso toza bana tokoli to pe tokoli te lelo mwana 17 ans azwi diplôme d'état bamso baza déjà na université elakisi ke bakoli déjà me ngai na yo tobana kotikala kaka boye ngai na yo tokola ntango nini nakanisi maloba o papa alobi o nkolo yesu alobi ke nakofanda na bino kino ntango nini papa atikaki koprepare biso alakisi biso nzela ya mabondeli na mabondeli wana papa Fumalongo ayaki koloba alobaki ke tolanda modele ya libondeli ya papa Fumambanza libondeli na ye ezali mokuse me eza riche ekoka makambo nyonso tolanda modele ya libondeli na ye nkolo yesu alakisaka bayekoli na ye ndenge ya kobondela biso mpe na ntango ya biso papa Fumambanza ntango aza kobondela ezali modele ya libondelo ya ye kolakisa biso ke ngai na tosengeli kolanda libondelo ezala mokuse ezala riche yango alakisi biso nzela ya libondeli alakisi biso bolingo lelo tokomi koneglige likambo yango ya bolingo lelo tomoni ke bandimi mingi babimi na lingomba mpo na likambo ya bolingo akutanaki na likambo bandeko na ye bandimi basungaki ye te azalaki na pasi bakendeki kotala ye te mingi bazongi nsima me papa Fumambanza bandeki koinsiste tozala na bolingo tolingana makasi tozala lokola bapwale ya mbwa tolali nzela moko tolamuki nzela moko eske likambo yango lelo toza kosalela yango ndenge toye awa na Yerusalem tozongisa makanisi na biso bisika touti toza na banganga nzambe mingi bao balemba bakoma mibange balemba basimbaka su mosala oyo te eske totalaka bango eske tosungaka bango me aza na kati ya mosala nzoto elembi toza na baveve mama wana abota te azalika na mobali na ye mobali akufi atikala ye moko eske tosungaka bango totalaka bango toza na baorphelin bandeko na biso bandimi bakufi batikela biso bana totalaka bango tosungaka bango me bolingo yango baza kotina biso yango wana tata Fumalongo papa Simon Kimbangu Kyangani aye kopesa biso na langage moko simple tolona tobokola elakisi nini na misala oyo ya biso ya maboko na biso yango nde tokosala mpo totonga Yerusalem sadi ke soki tonéglige misala oyo ya biso moko ya maboko Yerusalem ekotongama te ekotongama nde nini tolinga mosala tosala papa Fumambanza alingaka mosala soki papa Fumambanza alingaka mosala te nde na Yerusalem pasi ezali toza kolia malamu toza komela malamu tofandi malamu po papa alingaka mosala atikala kobongisa nyonso koplanifie makambo nyonso lelo Yerusalem ekomi kolesa mokili mobimba po papa te kobongisa makambo nyonso date ya le 1er octobre 2017 na Kinshasa tango papa azalaki na Kinshasa séjour asalaki kuna 51 jours na Kinshasa dimanche wana le 1er alobaki liloba alobaki soki mutu alobi na yo likambo tala likambo wana malamu soki ezali likambo ya mabe kosalela yango te kotosa yango te
na Kinshasa alobelaki biso kotosa likambo wana te likambo yo moko ozomona ke likambo ezali ya mabe okende kotosa yango mpo na nini bate ya mabe bakomi ebele ya malamu bazali moke okoyeba ke mutu aza koteya likambo ya malamu yo moko okoyeba ke no likambo nzela aza koteya ngai ezali nzela ya malamu me oyo aza koteya likambo ya mabe me yo mpe opesi litoi opesi mpe litoi oyokamela ye asilisa koloba tokeba ntango mutu na mutu ebonge azala na mayele na ye mokumba ya Yerusalemi soki na bayuda nkolo ezala kaka ete Yerusalemi ekopanzana na boye na ye na mbanza nkamba na Yerusalemi asika apesi ngai no devoir ete totonga Yerusalemi soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te tango yango oyo mutu na mutu amipesa mpona kotonga Yerusalemi testament clé ya papa Fumambanda yango wana atiki maloba ebele makambo ebele ba devoir ebele atikela biso me oyo ebimaka lokola tête d'affiche nde toza komona Yerusalemi ba chantier eza ebele me mise eza kobima lokola mutu me nasi ya mise ba chantier ebele ndenge moko na maloba ya papa kotonga Yerusalemi eza priorité esenga na omondimi tozali makabo na biso po ya Yerusalemi tokozela kaka fete te mukolo na mukolo tango possibilité ezali tinda eloko na yo tinda eloko na yo tinda musolo na yo po etonga Yerusalemi tokoki kosukisa na mokanda ya ba Philippiens chapitre 4 verset 9 kuna totangaki nini toyebi Paulo mutu akomaki mokanda oyo ntango ye aza na prison kuna na Efese nde alendisi bato ya ville bato oyo ye ateyaki na ville ya Filipe alendisaki bango na maloba oyo mpo basakoli ya lokuta bakotaki ebele kuna na mboka Filipe mingi bakosamaki ye aparte ya prison akomeli bango mokanda oyo bosalaka makambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai na yo toyekoli makambo mingi epai ya bapapa toyekoli makambo mingi bapesi pe biso makambo ebele toyokaki pe bango makambo ebimaki na monoko na bango kasi ngai na yo tokeba abakebisi biso ke tosalela ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki papa baza kosala esaleli na bango tomekola yango ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki yango nde tokosalela me soki esaleli wana bapapa batika kosalela te tata mama yo kosalela lolenge wana te soki yo yokaki bango balobelaki bongo te yo pe kolobela bongo te na ntango tokomi koloba pe kosalela na modèle o bapapa batindi bapesi nzela te wana todeforme kimangisme eza bien tracé ligne de conduite o bapapa batikela biso yango tolandaka yango wana tolandaka oyo nkamba aza kopesa oyo nkamba aza kotinda yango nde kimangisme yango wana soki tokomi koluka banzela mosusu na ntango wana toyeba ete tobungi nzela nakanisi batata pe bamama ngonga na biso ekei mosika baprogramme mosusu eza ebele ezozela biso tika moke oyo biso toyoki ekoki boye na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto amen totelema tobondela na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto tata na biso oza na likolo tika nkombo na yo ezala bule tika bokonzi na yo eya tika mokano na esa ya manasepela moko na likolo pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo limbisa biso mabunga na biso
lokola pe biso tolimbisaka baninga kendisa biso kaka na komekama te kasi bikisa biso na mabe mpo ete bokonzi nguya nkembo eza na lobiko na lobiko bonkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosanto amen. Tosengi nzembo. Asetuibila munkembo akuwau wau setumwe kesekekero unga setuibila munkembo akuwau wau setumwe kesekekero enkena zanguzi tusolole kelengo makasi ngatudididi katinge kwankenda utusolole isudo kutusisiko Tata sepela umabota matelio miso na etumba oyo olonga omokili mosepela. Tata mwana pe tata molimo santo lelo jeudi 16 août 2018 nde tosangani awa na ntina ya kokanisa mokolo oyo mokolo Yesu papa dialunga na kiangani atikaki biso nde 2001 2018 17 ans. Matei tolandi na papa diacre Nkoyibosange ye azali aumônier na hôpital Kimbangiste na biso ya Kimbanseki nde atangeli biso mikanda miye Psaume 116 verset 12 Psaume 116 verset 12
alekaki na Exode 21 à 17, Marc chapitre 9 verset 14 à 19 nde asukisaki Matei na ye, na Philippe chapitre 4 verset 9. Maetoyoki tobomba tosalela mpo ete na mokolo mwa suka tokoka kobikisama. Papa Fumambanda alingaka mosala. Alingaka mosala. Soki Papa Fumambanda alingaka mosala te. Nde ana iluseli mipasi ezali. Toza kolia malamu, toza komela malamu, tofandi malamu. Po papa alingaka mosala. Atikala ikobongisa nyonso, ko planifie makambo nyonso. Lelo Yerusalemu ekomi kolesa mokili mobimba. Po papa te kobongisa makambo nyonso. Date ya le 1er octobre 2017 na Kinshasa. Tango papa azaki na Kinshasa séjour asalaki kuna 51 jours na Kinshasa. Dimanche na le 1er alobaki liloba. Alobaki soki mutu alobi na yo likambo. Tala likambo na malamu malamu. Soki ezali likambo ya mabe kosalela yango te.
kotosa yango te na Kinshasa alobelaki biso kotosa likambo wana te likambo yo moko ozomona ke likambo ezali ya mabe okende kotosa yango mpona nini bate ya mabe bakomi ebele ya malamu bazali moke okoyeba ke mutu aza koteya likambo ya malamu yo moko okoyeba ke na likambo nzela aza koteya ngai ezali nzela ya malamu me oyo aza koteya likambo ya mabe me yo mpe opesi litoi opesi mpe litoi oyokambela ya asilisa koloba tokeba ntango mutu na mutu ebonge azala na mayele na ye mokumba ya Yerusalemi soki na bayuda nkolo ezala kaka ete Yerusalemi ekopanzana na boye na ye na mbanza nkamba na Yerusalemi asika apesi ngai na devoir ete totonga Yerusalemi soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te soki totongi Yerusalemi te pasi na biso ekosila te tango yango oyo mutu na mutu amipesa mpona kotonga Yerusalemi testament clé ya papa Fumambanda yango wana atiki maloba ebele makambo ebele ba devoir ebele atikela biso me oyo ebimaka lokola tête d'affiche nde toza komona Yerusalemi ba chantier eza ebele me mise eza kobima lokola mutu me nasi ya mise ba chantier ebele ndenge moko na maloba ya papa kotonga Yerusalemi eza priorité esenga na omondimi tozali makabo na biso po ya Yerusalemi tokozela kaka fete te mukolo na mukolo tango possibilité ezali tinda eloko na yo tinda eloko na yo tinda musolo na yo po etonga Yerusalemi tokoki kosukisa na mokanda ya ba Philippiens chapitre 4 verset 9 kuna totangaki nini toyebi Paulo mutu akomaki mokanda oyo ntango ye aza na prison kuna na Efese nde alendisi bato ya ville bato oyo ye ateyaki na ville ya Filipe alendisaki bango na maloba oyo mpo basakoli ya lokuta bakotaki ebele kuna na mboka Filipe mingi bakosamaki ye aparte ya prison akomeli bango mokanda oyo bosalaka makambo boyekolaki pe bozwaki ndenge boyokaki pe bomonaki epai na ngai ngai na yo toyekoli makambo mingi epai ya bapapa toyekoli makambo mingi bapesi pe biso makambo ebele toyokaki pe bango makambo ebimaki na monoko na bango kasi ngai na yo tokeba abakebisi biso ke tosalela ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki papa baza kosala esaleli na bango tomekola yango ndenge toyokaki ndenge pe tomonaki yango nde tokosalela me soki esaleli wana bapapa batikaki kosalela te tata mama yo kosalela lolenge wana te soki oyokaki bango balobelaki bongo te yo pe kolobela bongo te na ntango tokomi koloba pe kosalela na modèle o bapapa batindi bapesi nzela te wana todeforme kimangisme eza bien tracé ligne de conduite o bapapa batikela biso yango tolandaka yango wana tolandaka oyo nkamba aza kopesa oyo nkamba aza kotinda yango nde kimangisme yango wana soki tokomi koluka banzela mosusu na ntango wana toyeba ete tobungi nzela nakanisi batata pe bamama ngonga na biso ekei mosika baprogramme mosusu eza ebele ezozela biso tika moke oyo biso toyoki ekoki boye na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto amen totelema tobondela na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosanto tata na biso oza na likolo tika nkombo na yo ezala bule tika bokonzi na yo eya tika mokano na esa ya manasepela moko na likolo
pesa biso lelo bilei na biso mukona mukolo limbisa biso mabunga na biso lokola pe biso tolimbisaka baninga kendisa biso kana komekama te kasi bikisa biso na mabe po ete bokonzi nguya kembo eza na lobiko na lobiko bonkombo tata ya mwana pe tata Molimo Mosanto amen. Tosengi nzembo asetuibila munkembo akuwau wau setumwene kesekekelo unga setuibila munkembo akuwau wau setumwene kesekekelo enkena zanguzi tusolole kelengo makasi ngatubidili katingengwa nkenda utusolole eisudo kutusisiko tata sepela umabota mateliyo miso na etumba oyo olonga omokili mosepela Tata Mwana pe Tata Molimo Santo lelo jeudi 16 août 2018 nde tosangani awa na ntina ya kokanisa mokolo oyo mokolo Yesu papa dialunga na kiangani atikaki biso nde 2001 2018 17 ans Matei tolandi na papa diacre Nkoyibosange ye azali aumônier na hôpital Kimbangiste na biso ya Kimbanseki nde atangeli biso mikanda miye Psaume 116
verset 12. Psaume 116, verset 12. Alekaki na Exode 21 à 17. Marc, chapitre 9, verset 14 à 19. Nde asukisaki Matei na ye. Na Philippe, chapitre 4, verset 9. Maetoyoki tobomba tosalela mpo ete na mokolo mwa suka tokoka kobikisama. Come on.